Bayebisi ngai lelo na tongo na baninga alimatu abimaka te mpo ya kozela mobali batikela ye na baninga ata mokanda ya pose bazelaka boye te ekoyebana na bakolo mobali foto ya nani abimaka te bayebisi ngai lelo na tongo na baninga alimatu abimaka te mpo ya kozela mobali batikela ye na baninga ata mokanda ya posle bazelaka boye te ekoyebana na bakolo mobali foto ya nani abimaka te Avis d'arrivée, le postier arrive. Colis à retirer au guichet numéro 7. Ibaka maman. Bayebi singai, lelo na tongo na baninga, alimatu. Abimaka te mpo ya kozela mobali batikela ye na baninga ata mokanda ya poso bazelaka boye te ekoyebana na bakolo mobali foto ya nani abimaka te bimaka okopesa nzoto lisuma bandeko akozonga te o na nsima bakozelaka moto soki akolingaka yo na motema na ye me namoni alingi yo te o bimaka okopesa nzoto lisuma bandeko akozonga te o na nsima okoyebanani alingi moto soki yo soki ye akopakolaka yo mafuta oyebi na bambongo atindaka presence ya moto eleki mbongo e bimaka okopesa nzoto lisuma bandeko akozonga te o na nsima okoyebanani alingi moto soki yo soki ye akokendeke epai ya bambanda na yo koyebisa maso malekaka na yo bimaka okopesa nzoto lisuma bandeko akozonga te o na nsima okoyebanani alingi moto soki yo soki ye bakolingaka moto soki akolingaka yo na motema na ye me namoni alingi yo te o bimaka okopesa nzoto lisuma bandeko akozonga te o na nsima okoyebanani alingi moto soki yo soki ye bakolingaka moto soki akokanisaka yo epai asakanaka me namoni alingi yo te o bimaka okopesa nzoto lisuma bandeko akozonga te o na nsima okoyebanani alingi moto soki yo soki ye akopakolaka yo bozoba oyebi na bambongo atindaka presence ya moto eleki mbongo e bimaka okopesa nzoto lisuma bandeko akozonga te o na nsima okoyebanani alingi moto soki yo soki ye Sepa Oka tout le monde Oh, no, no, no.
moko misato. Makamwe pe, makamwe pe, pe.